Oh, mais bosusu atiki nini? Surtout bato atiki elo te. Wana ba côté matériel o to ndenge nini? Oh, nabi côté nyonso, sauf ka côté art. Et puis neti Suzi, eza baerreur na ye moko esaliki akufa. Erreur. Parce que moi, j'ai toujours dit la vérité. Ngai navai na plateau, Bapesa baquestion ya moi yo faute te. Baréponse moni bino nde boza na bino nde. Est-ce bokomaka nde kointoxiquer bato na mabe oyi po ani? Comment? Parce que soki moto akufi, bobimisele liste ya bolamu asala, azalaka parfaite na otanga soki makambo mosusu bato asala na vie ya mabe awa. Nini oyebi asala? Oh, nabimisa o liste ya bato, nabengaka ata mutu mo awa abima sikoyo, ayebi so makambo nga na oloba, aconfirme monene. Mais oyo toyebi kaka ke na Thérèse abanda kosimba te, mais Thérèse aleli ye makasi, non? Nabi. Au fond de son cœur, alelema na motema. Suzi Banto asali art, asali makambo na ye, baexploit na monde ya TV, mais abotami na lupango ya famille, akoli na lupango ya famille, akufi na lupango ya famille. Ah, neti banani? Mama Top. Ya solo? Site aza mobali nanga moi kutu. Ngai nayesaka, ngai kosala 1 million de émission, ngai alobela yo kaka. Jamais naleka na émission mosake natanga kombono Mama Top. Mama Top aza mobali. Nabi lokasa okende esika ye nde asaka yo likolo na uta sepe te, mpo yo nde mpenza tala libulu. Toke bana, les formateurs. Ah? Les grands formateurs. Ya nini? Toke bana. Ya nini nango? Ah. Ya nini nango? Yo boya Caleb. Ya kindumba. Yo moko ya aformaka na mbetu mwaka nde olobi nde bino bomonaka kaka nani peshaka azalaka na mbongo. Botika ko, botika kotumbolanga makambo mosusu na oloba. Botika ko, banda lelo ti lobi, polémique oyo nga nde nasali yango mpe na créé yango. Et puis na makambo na oloba, toyebi ke eza vrai, aleki na mbongo. Sila Bisalu aleki Peshanga na mbongo esi. Peshanga Black Line. Mais Ursile aleki Sila Bisalu na kombo. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois dans Étoile des Stars, une émission socio-culturelle toujours présentée par moi, Pedro Men, garçon chic de la presse, autrement appelé La Bouche Autorisée. Là, je profite de dire un grand merci à mon boss, lui c'est Jean Sembon depuis ISA, pour le papa social. Et pourquoi pas dire aussi un grand merci à notre cordon Hervé Bamba. Et merci à toi Romeo Moutiani, notre réalisateur. Et merci à mon réalisateur privé, Doulé Yantar Kabir, qui réalise cette émission, qui est derrière la caméra. Benga Yantar Kabir, donc soldat Makas. Donc on est ensemble. Romeo Moutiani, mais c'est ça, condoléances, Broto Zawana, on est ensemble. Nayebi ke ezwi biso nyonso na Congo sous matanga, donc toza wana ensemble. Un grand merci à tous mes partenaires privés. Là, je pense directement à Boss Manu Okito depuis France et bambote ebele na Docteur Crochable, balobi Paulin Beto, motema ya mama Gisèle Beto. Bambote ebele na Vani Dombia na Londres, mon ami d'enfance. Et pourquoi pas dire un grand merci na section musique mobimba. Là, je vois directement Nick Cheta Manzenze Kuru. Pourquoi pas dire un grand merci na Trésor Bakala Bakalo, c'est Maître Mela Kadrema, nabosani te Oliver Akia l'Espoir. Bambote ebele na Ado Porto, bambote ebele na Armani Balove, villageois conscient, motu de moi. On est ensemble, moi na poto à Tongo. Et sans oublier, derrière la caméra, j'ai salué la présence de ma conseillère chérie, elle c'est Capricieuse Voula Edwige, balobi ma pote du cœur. On est ensemble toujours, ndenge ezalaka trop. Bosa mpe biso te, makambo eza na cadre ya banews, na cadre ya baactualité. Toyebi ke déjà depuis hier bakundaki bongo l'artiste comédienne, balobi Suzi Banto, atikaki biso déjà. Bakundaki ye mpe asomana encore une fois. Nayebi ke esalaki mpasi, bacomédien baleli, tomoni esali mama mpasi ntina motema. Donc tokotika yango eleka boye te. Mais après enterrement, banews ebimi, liste ya bacomédien, bambongo batiaki ebimi, bapolémique efongami so après kokundama Suzi. Tobe totika mambo boye te, biso tokata makambo te na Congo Source. C'est pour cela que je reçois pour vous aujourd'hui ma conseillère chérie, elle c'est Suarez, neuf à match de la presse. Elle est avec moi, à qui je dis bonjour. Bonjour, merci, garçon chic de la presse, autrement appelé La Bouche Autorisée. On a le Pedro Men. Otali mobali penzo obité. Au mobile. Thank you. Comment vous allez, ma star? Oui, ça va, Dieu fait grâce, sauf que il y a eu ba souci na ba stress yango mama matanga. Ya bato ba osa ba vie na bango na ba ndenge na bango, mais ba passe ezo elaka biso. Ah bon? Donc nazo yebisa au problème. Mais j'en profite aussi de souhaiter bonne fête d'abord na la capricieuse de la presse, moi satika sexy na défaut. Donc moi si mo na ndambo zui mobimbo zui na ndambo kati. Omoni mwasi, et sans oublier Cynthia la patronne et Nzambe ba bokilo na ngai na. Cynthia. lopango na espace ya bien boye. Bonne fête à toi, maman. Wana mpe nabombela yanga mobali nanga azokolakola wana nde place bisika na kosepela na kobimisa balifan. Merci aussi na chaîne na bino bolinganga mo mingi, Congo Source. En tout cas, chaîne oyo bayambaka nga à tout moment, bazalaka na besoin na nga, nazalaka mpe wana mpona kosepelisa bafan nyonso ya Congo Source. En tout cas, merci na yo mpe. Voilà, merci ma conseil. Donc, on a mois de la femme, mois de mars. Je profite de souhaiter bonne fête de la femme à toutes les mamans du monde. Je dis aussi bonne fête à ma maman chérie Evelyne Land. Bonne fête à la patronne, à maman Karine Kololo, mère à Palais et mère à Boss. Bambo, on est ensemble, on a vu que komi, neuf match. Toza na mois de mars, nayebi te mpona yo mwasi aza nani, ozwaka mama na esika nini? Premièrement, nga alobaka mwasi azaka liputa te. La femme, cela ne veut pas dire le pan, parce qu'il y a de femmes oyo baolata maputa, mais en soi basi te. Moi, j'ai toujours dit que d'abord la femme, c'est ça, c'est le bagage, c'est l'intellectualisme, c'est le projet. Ozo comprendre? Donc femme eza badéveloppement ebele ebele. Donc mwasi aza kaka to tomona ya basi mosu, omoni alati robe bana na likolo ntina se nzambala, mais vie mabe, mais caractère mabe, comportement mabe. Baotie na libala, ayebi ndenge nini base soumettre liboso ya mobali te, ayebi te ndenge nini basalaka badevoir oyo esengeli mwasi asala, ayebi mpe kosepelisa papa te na mbetu. Maleme no nef. Nyonso mpo obeti costume yango, oninga bato maputa mwa genre yo otosi te. Tona mois de mars, menga ojome. Na bien, natosi te yango, lu yango batiaka. Na fete na bamama ensemble na ndenge liputa. Na bien, parce que liste yango batika fo ata liputa eza na boka na Liste te. Siko. Mwana bino ti. Te, yango. Olinga ma costume ya don na gorge. Bayebi ke soirée de la presse, likolo na ye ata bien na liboso. Donc mama soin quoi, liputa seke eloko te. Et puis bayebi ke alobaka bien, mutu esalaka. Donc nata liputa te, bayebi ke mwasi nde afandi wana, ezaka bongo. Donc bato ebele baomona kaka mwasi seke afa ata libaya evimbi lokwa pa kokila, azwi kitambala moko ya liputa, azwi akangi na motu evimbi, amoni ke ye wana mwasi. Non, auparavant, l'antiquité, tozomona na mwa nostalgie, mama biso akala, eh oui, eh, ils étaient de femmes ati liputa. Et puis bamosusu bando atala bango bapantalon baataka bapatte éléphant wana na se wana, mais ils étaient des mamans oyo, c'est-à-dire que na ndako ya libala na ye aozwa soin, aosala badevoir ne comme il fallait. Mais lelo ekoma le contraire. Mwasi aomascare biso kaka, alati robe, libaya monene, nzoka tiele alati libaya evimba boye, nzoka bamare ala mikolo wana abimaka nde na bajeune na baya mike wana, mo bajeune wana ya kilelo. Ozomona, mais babengi ye ka femme, mais aza femme te, parce qu'il y a une différence entre fille et femme. Il y a une différence. Donc nga nabenga bango bafemme te, nabenga bango bafille, parce que baluka balakisa biso na apparence ke baza basi, donc ke baza basi te. Ozomona, ya aussi des sœurs basi ambengi mwasi alati liputa, mais na se kuna asalaka na ye bavia misapi. Lesbienne. Sikoyo oyebisanga moto abongo obenge femme oyo ye moko azoyeba na ye te nini nini akovivre na foyer na ye, na libala na ye, apesa sikoyo mbaa nene azobota conseil nini, ntango ye moko aorespecte te banorme oyo mwasi fo azala nango? Eza badistraction. Tika natalanga pantalon na ngai, nalati nanga nini nanga gorgeon na veste nanga, natie ya pomme te. Ezwi nango mpe explique ya. Nayebisa o. Voilà, merci pour connaître ce soir de la presse ya betaka bapembe epani lokutelekaka te. Alors nefa match, boni boulot? Ouais, ça va, sauf que mikolo mpena nano na bandi te, nga mono personnellement. Ovandi trop na palais. Bato bazoyambayamba. Ngai trop na palais. Te, trop trop. Osali eza movandi na ndako, pourquoi? Te, kovanda na ndako, toyebi ke mo santé esengaka mpe ezonga na place nango. Et puis bato bazonda bayebi ke soirée de la presse auta prison. Oyo bayebi mpe bayebi te, bazala déjà informé sur place. Esengaki kouta place wana, malgré nazali nanga place ya salité te, mais déjà baplace wana, ntango ozobenga prison Makala, ça sonne déjà mal. Donc ntango obima, fo ozwa batraitement oyo esengeli, mwa repos, mwa fwenge mpe fo ezonga, mwa litama yo oyebi, ozomona. Alors tofunga parenthèse mwa moke, mamba prison, c'était comment? Ebandaki ndenge nini soirée se retrouver na prison? Ah, ozosala baprison, mosi question wana osukisinga mama motema, nazoyebi biso vérité. Tekokenda mosika te, molai te, mais ata ezalaka mokuse. Mais so eza mokuse, seke nauti ye prison, nabimi. Obimaki. Yango wana nde ezala mokuse. Nauti prison, nabimi. Bao bayebi te, bayeba. Bao mpe bayebaki, bayebi na historique mobimba, bacomprendre kaka. Expliquer histoire te, ezalaki comment na prison, mwasi na? Na kati ya prison, nayebi te on va vivre ndenge. Mwasi na kati ya prison eza problème te, parce que prison batiaka te. Soki omoni bakomi prison Makala, batiaka te pour les hommes, même pour les femmes. Donc nyonso ezalaka baréalité. Bamosusu bakota prison o mpo aza kuluna, mosusu mpe aza ayibaki, mosusu mpe azokisaki, mosusu mpe innocent, mosusu mpe innocente. Ozomona sikoyo nde mpesi ngai nawuti so neti ngai nazali na ngai innocente, mais na se retrouve na kati ya prison. Mais pour comprendre que nazali na ngai innocente, nakoti mpe nabimi, gloire à Dieu. Donc Nzambe lokwa alingaka biso mingi, asalaki kaka ngolu, tolonga, tolongaka kaka. Voilà, merci, tolongaka kaka. On est toujours ensemble, 9 match. Tokutana mama na likambo mbala moko. Suzy Banto mpe aswanama encore une fois, moko ya baactrice comédienne, asala biexploit, asepelisa bato na bandako, akota bandaka bato sans autorisation à travers baCD na baYouTube. Lelo atiki biso, bakundaki ye déjà. Ntango oka esango ke Suzy Banto atiki biso, oka ye ndenge nini? Naoka elo te, naoka elo te, parce que la mort nous oblige. Déjà liwa oblige à moto nyonso. La mort, c'est une obligation de tout être humain d'abord. Ce que les gens doivent connaître, c'est ça. Mosusu balobaka mponi baartiste comédien bakufa, baza bato ti na jour oyo artiste comédien akufi, yebi combien de personnes oyo bakufi oyo baza baartiste te? Parce que ya baartiste comédien ka bato babeta yango instrument, ça pas de sens. Akufaki, eza liwa, eza nzela motu nyonso. Même nga mpe nafandi awa, un jour naozala su na plateau no te, na okende mpe yo mpe ndenge ofandi wana, ozala lisu te. Ozomona? To baleki nzela. To baleki nzela, touta na poussière, tozonga na poussière. Ntango akei, tocomprendre que d'abord eza loi oyo Nzambe atia, loi ya nature. Dede bango mosusu ezaka baerreur na biso moko, baignorance na biso, bainconscience na biso, barancune na biso nde mpe yango ecreuselaka biso trou mpo tokufa. Ozomona neti baSuzy ba ntango olobi ke asekisa biso na bandako, asepelisa biso, akufi kaka boye, akufi na ye, atiki mpe loo te, ake na ye mpe. Bosusu atiki nini? Surtout bato atiki eloo te. Wana ba côté matériel o to ndenge nini? Oh, na bi côté nyonso, sauf kaka côté art, parce que côté art nde oyebi ke atika baœuvre. Loyebi bakongosa biso na baCD na ntango ya kala mpa bamajor Zolozolo. Tomona Suzy Bantu oyo babengaka Mami Watangani ya Nzambe, ye mwana mipesa nkombo wana. Suzy abotaki? Abota mwana moko, mais mwana yango mpe malheureusement namoni te, batiki ye mpe na nini te, na liste te. Namoni batie ye na biographie te, balobeli. Peut-être mpe ezali na adopté to mosusu mpe ezali ya ye te. Mais à part ye mpe, toperdaki moko ya ba grand artiste fe Koko. Akufa, Koko ndenge akufaki ti. Apparemment de ni banégligent moke par rapport à Suzy. Te, konenge te, mama Olive azalaki wana. En tout cas mama, merci mpona bolingo no ozalaka nango toujours mpona baartiste comédien. Baartiste comédien, à chaque fois problème eyaka, liwa to nini, tomona yo kaka, tomona na biso baoyo bamibengaka so ya ministre so ya nini wana to toyebi bango mpe te, nini na nkombo, nini elongi. Nga asisi na phrase te, nga alobi kaka wana. Donc nkombo toyebi te, elongi toyebi te. Mais mama Olive Lembe Kabila déjà azalaka sur place na baproblème, na bamatanga ayaka mpe apesi oyo esengelaka ya ye. Nde bakunda ye Kokodioko, et puis totikali na oyo ya Suzy. Suzy mpe bauti kokunda ye. Mais bozolandana fort, bacomédien baolandana fort. Mais bokufa na biye, eza loi no, loi ya nature. Et puis neti Suzy, eza baerreur na ye moko esaliki akufa. Parce que moi, j'ai toujours dit la vérité. Ngai navai na plateau, baquestion ya yo, baréponse, moni bino nde boza na bino nde. Est-ce bokomaka nde kointoxiquer bato na mabe oyi? Mpo nini? Parce que soki moto akufi, bobimisele liste ya bolamu asala, azalaka parfaite na otanga soki mamosusu bato asala na vie ya mabe awa. Nini oyebi asala? Oh, nabiso liste bato, nabengaka ata mutu mo awa abima sikoyo, ayebi so mamunga na oloba, aconfirme mamunga na loba. Otebi kaka ke na Thérèse banda kosimba te, mais Thérèse aleli makasi non Nabi. Au fond de son cœur, aleli na motema. Suzy Bantu asali art, asali makambo na ye, baexploit na monde ya TV, mais abotami na lupango ya famille, akoli na lupango ya famille, akufi na lupango ya famille. Asali nini? Ntina age wana ya koma nango mbongo ya gane na bata banzonzi ya baCD, asomba ata mabe kuta, eza mwa libele, ata baespace, ata ya bambudi, ata ya bani. Bato atiki yango te. Nabi na bamosusu bakóma lelo, soki na lupango famille bapesa ye mwa porte, aofanda te, azwi locataire atie ye, azwaka ata mbongo wana esalaki afuta place azofanda. Mais Suzy te, mais bambongo ne yeke na opesa kaka babebe butu na ye wana, alaita babebe butu ba 13 Pro Max ekiti wana, ba iPhone, mais ye moko kostabiliser vie na ye azali nango te. Ye na ndako kaka, ndako ya baparent, ndako ya famille, aobongisaka kaka ndako lokola budinga Sozacom, aomaita yango lokola akomisa yango Béatrice, mais ya ye moko te, ya bato. Ezalaki mpe ye moko te. Toyokaka sango, la plupart de comédien, bacomédienne bafandaka chez baparent. Eza baerreur, eza baerreur makasi. Bakende bakombo banzonzinga bafanda. Eza baerreur oyo moni ngai so neti ngai navandi na plateau ebe nana moto abomba te, parce que nayebi bango baza ebele. Kaka nde ozoloba wana, mosusu asala neti Black Line isi Peshanga oyo nabengaka Mamouche, mpo nga afinga te, ngai aloba nde vérité. Ti lelo nandaka baparent mwana Bandal banda. Kobosana ta babima mpo baparent fo babala ye. Ya mama Molube eza wana, babima Baluba mosusu bazwi bandako leye base stabiliser, baza Baluba te. Kaka ye nde Moluba, aza Moluba yango ya wapi? Ya Moyesu, Moluba yango ya wapi? Basila bisalu beka mpomba sene mams oyo napesa nkombo ya. Mamsmwande bino boyebi siko nga nalala, nalia, na milia, nalata wana, nasala. Oyebi mpe ke bato nyonso baotala Soirée de la presse bayebi ye na SB Officiel Télévision. Soirée de la presse nde abandi SB Officiel Télévision. Aza epa na ye te, aza epa na bango. Ya solo wana. Azalaka epa na bango na Beau Marché. Nakelakisa moyeka avena ina, okomi kaka na ina aveni wana, kaka moso okomi kaka ya couloir mo ezala wana, omona mpenza otuni kaka mpo basile ezala wapi, aza wana. Ce sont des erreurs, ce sont des erreurs oyo ti lelo bato bakoka kose stabiliser te na vie sociale na bango. Même si obimi na ndaka baparent te, mais ta nanu nkombo na yo, ta nanu mwa succès wana, ta nanu mwa audimat wana ya yo. Pourtant mopa otala amoni ke star boye aseke boye, mais yo siko eloko te. C'est honteux, eza soni, ya soni makasi. Baza ebele na kotangatanga bakombo te. Félicitation à Bellevie la patrona, Bellevie Kandi la patrona, mama Mouche, famille libota ai elebno ya trop, ya trop, ya trop. Yo mpe nazalaka mpo ozalaka différente na bango, ozalaka na makambo ya yo la patrona yo. Okomi na Bellevie Kandi. Nani? Yo komi na Bellevie Kandi. Boyoka kala ke nazala na ye te. Ozala na SBit. Nani? Ozalaki trop mams, trop sila bisalo loko. Trop ndenge nini? Parce que nazalaka bien na motu nyonso, bacoquette sasa. Félicitations à ma grande sœur chérie Coquette Sasa, donc Jolie Sasa la coquette yaya. En tout cas merci na beauté image, l'homme social de Paris. Ai libala oyo différent, mabala nyonso okota na porte libala ya meni ezali ongozwa nini? Ah, libala opa babala bakosa nayebisa oyo bacomédien bozwa mwa bainnovation esala bien, odéveloppe. Avant tozonga mambo ade ya suzi, tocontinue nano. Lelo Bellevie, Sila Bisalo basala couple na bango bien. Siko bino baproche ya bango, bato bozalaka na Sila, bolongwa bokepa Bellevie, pa ya Bellevie bakepa Sila, boli bopanza bango bakabwana, mais baza bien. Zala funa rectifier côté tozalaka pa Sila apo toki pa Bellevie. Ndeti yokoma okumisa Bellevie. Sila bokola nani? Osala pa na ye. Nasala pa na bokolanga. Patron nano ofuta yo. Mais abokola ngai te. O abokolanga ndeni? Sila akota maison te asomelanga bilamba bo asala yango te. Bafani batindela biso bakoli biso ye bilamba ya ngai na ye na kati, nazwi ya ngai, ye mpe azwi ya ye. Ye moto asombela ye ngango, ye moto asombela ye ngango te. Nazongo na compte ya mosala na nga. Sikoyo oyebisanga ke abokolanga ndeni? Et puis problème ya Bellevie na Sila na bamoto akota na ye te. Bato bakota na bango te, bango eza na makambo na bango ya privé oyo tokolobela te. Oyo bawela etali bango mibale. Bawelaka nini? Toyebi te. Kasi bafotuna nde bango oyo bawela wana. Ngai nayebi te, mais ngai nayebi ke bazala na bango bien. Mais sikoyo eza ke bachroniqueur, bachroniqueuse batika kotiaka barancune, bakutika kocréer babuzz, baactualité sur bakombo na bango. Ozomona ntango bakanga kutana mpo mama Olive Lembe Kabila, bato yango bazala. Bazalaka te. Basali bavoyage, bauti badubai awa, banini, baturki na baversace Louise awa na baisha Okoko awa, bango bazalaki te. Omoni mpeyake ambiance bakende na ba oyo mama to bobenga so mama tumba tumba oyo lobela oyo akoma ezala na ndeti bakombo ya bongo bazalaki zalaki bango nyonso. Toki malembe nef, tokende yo na show Suarez kotala. Nalati veste, nalati veste. Niveau Teresa aleli moninga na ye, Teresa aleli ndeko na ye, banguna batikali na soni. Bainternaute onga amoni émission, Teresa alobi ke ye basola te na Suzi, mais aza likambo ne te, mais balobanaka te, mais niveau aleleli Suzi, omonaki donc aza na mpasi na motema. Ipona biso kaka na mpasi na yango, ya biso kaza na mpasi. Moto nyonso abimisaka mai ya miso nde na matanga kaka seka aza na mpasi. Oyebi bato balela na kati baza te. Ndusu mai ya miso ebima boye te, mais na kati aolela, akokwea mpe bwa asala evani. Mais ye soki abimisi mai miso, alakisa Suzi bato, mais asala bémission ke ye na Suzi kosimba te. Hypocrite que tu es yo Thérèse ya yo, obosaki bosala bavie na bino nyonso na basuzi bato, bolingalinga babebe butu wana mutu na yo ti. Bosala babolingo ensemble, bastaff bobima, bolinga mibali ya bekiri. Ozomona baTherese basala baclique na bango nyonso nde baza wana, babimaka ensemble, bamele, batie bakwite ensemble, bazongi, balali mpe na baboite, babimi na bana mibali na mike wana, bababe butu na bango wana. Oconfirme ngo, Suarez? Naconfirme te, nanga likambo na okosa. Ata ye moto azali avandi boye, ata suzi nde akoti mabele, ayebi ke makambo na oloba eza esolo, parce que basala mpe eloko te. Taka motu asomba lupangu te, ata libele eza te, pusu, moto, velo, ata ejoue eza te pa Suzi. Mbongo soki azwi, azwa. Oyebaki vie privée ya Suzi? Oyebaki nyonso na ye, vraiment nyonso ya Suzi? Nabi bato bakota nanu na page ya SB, baomona bazwi émission na ngai na yamba Suzi Bantu. Batie yo, omonaki yango te na page? Namonaki yango, oui. La Caprice de la Presse, omonaki to omonaki te? Namoni yango, yambaki. Ezali pourquoi bazongisi kaya oyo ngai nasala ye na ye? Mpo ani bazwi ya bato misusu te? Seke nayebi moto yango, nayebi moto yango bien. Suzi Bantu, nayebi bien, nayebi makambo, nayebi bien, mpo ngai nayoke pa Suzi na ndako wana. Na explique pa bango. Wapi? Moka kosomi na station salon neti omata bypass wana, pembeni na référence, église mo ezala wana, mpo basuzi bato lupango na bango ezala wana, baporte ebele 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 eza wana. Ye mpe sikoyo ya ye nde yango apesa kolela ndenge akufeli kaka wana. Eza basoni batala sikoyo, star mo azalaka renommé, lelo bapublie, bato bamonani ebele na cinquantenaire, mais atiki eloo te, avandaka lupango ya famille. Eya soni ti, eya soni. Sikoyo matanga na ye mo problématique, akufi, atiki mpe problème na vie ya baartiste mosusu. Quel problème atiki? Te, problème ya baliste mpona mbongo nabi nyonso, omona baproblème ebimi te mpona baliste. Respecte Mowei, Suarez. Na respecte Mowei te, ndeni na respecte ye, mais fo nazoba nde makambo oyo asala, baerreur na ye wana. So nalobi nde toyokaki ke chanteur mo Héritier Géris Pire bawela ye, banawele prof Suzi na Thérésia. Mobala Suzi, opesika sikoyo raison. So otalaka mwana na mwa jeune wana, so ya 32 ans, soki 31 ans, abima na mama yango Suzi, so 47 ans, soki 50 ans, so akenda na 52 ans. Alobi ke abima na Suzi, mais Thérésia. Tika, alia mpe kote oyo, alia kuna, alia kote oyo, bango eza bacope na bango. Susu bamonika mwa mobali mwa beloko ya réel na biso ya simo. Nazoyebisa, monika mwa swagi mwa nini, abi ope kuna, seke mosala kitoko, ayina kotoa, amekisi moninga. Ntango moto tovandaka biso basi, tobetaka mpe masolo na biso, vérité ndeni mo tika na akomisaki nga, asepesi nga. Ezala bongo yo mpo envie Sorez, opesanga ata tour, tata mwa cope te, ata betanga ata mwa eloko mo besanga bien na mpe na CD, mpo bango bakenda na baje wana nde bongo. Na théâtre? Na théâtre baza biloko na bongo. Bamona mikomi ko bimaka na bajeune garçon, oyebi te, bamama top. Site aza mobali nanga moi kutu, ngai nayesaka ngai kosala 1 million de émission, ngai alobela yo kaka, jamais naleka na émission mosake natanga kombono mama top. Mama Top aza mobali? Nabi okasa okende esika ye nde asaka yo likolo na uta sepe te, mpo yo nde mpenza tala libulu, tala ponaka mibali na kolinga na mobali. So ngai basimbaka te, mpo ngai nazalaka vérité, vérité. Bavi na bino, bosala bekiri, bocontinue na bato na bino. Soki osimbi yanga, Soirée de la Presse, nazala numéro 9, donc seke nabeta na n'importe qui te, nde na ofingelo. Mama aza mwana mokolo asala théâtre. Mwana nani bongo? Gabriel aza mwana asala théâtre, ye na komolinga bacollègue na ye te, ye na komolinga bacollègue ne ndeni. Mpo mama opesa sikoyo mwana conseil ni, mpo yo moko olingaka mibali ya age ya mwana na yo. Sikoyo mwana o soki alingi camarade no to collègue na mosala, asala nini? Bapolémique oyo tobima tocreme sur internet mpo na mwana na ye wana te, mpo komi kobeta na nani na ntanga kombo te. Ozomona bavi na bango sikoyo, naloba te, neti Gabriel Nzu mwa asimbaka bajournaliste nde nalobela ye, nabosa kokende na tourne na émission. Esenga mpasi kaka nde osimbi ma top wana, nzoko te. Donc osanga osimbi ma top, alinga yo, yo ozala boye, seke epa alinga yo. Alinganga te. Bosiko ozokotele kwani mwa mokolo alinga bana 32, bana 28 ans, naloba te. Balinga John Kimbandako. Alinga mo chéri na momi kutu, nazali so na 20 nabima bima nimo bastaff nde yango akenda kokwelama yango, basakane mpe likolo nango, mais eloko na sepela, mpo mbongo opesaka mobali na nga yango, nameli yango whisky. Mbongo wana opesaka wana mbongo okangisi 3 tournage mobimba, 20 $, 20 $, 60 po tournage. Bango akenda kotourne, oso apesaka bango combien? 20 $. Nini ka ya bien, groupe ka ya bien, osoki kojouer mwa 100 enveloppe ya bien, eyaka pa Sila Bisalu, eyaka pa Bellevie. Soki na Belar, oke na SB kuna, osepeli. Bon, chez la Douce. Nani? O wapi? Te, tosola te, tosola te. Nafutaka na ye bien. Naye makambo nde tosola te, mais ngai nayesaki bino, ngai boka bokanela ngai lokola bokanela ngai, ngai azelaka mokolo yango. Bane bakana. Oh, bino na Sara Masiala na mwasi na lesbienne Sara Masiala bakanela ngai, bakanela ngai pwani. Lesbienne. Yo tala, bato ebele bayebi kaka ke Sara Masiala azala petite sœur ya Dinana. Akosaka bino wana nde bino boyebi te. Ngai aza moto akati, akosaka bino. Bakope wana. Nabi nalobi ye, nabi ye na matanga ya papa Basile, papa Joseph, matanga ya SB, eyeke fallait pas baya, eye baya na soni, parce que Dina na tournage na ye na film na ye, azwa na casting, atia Sila Bisalo na Isi Peshanga. En même temps ayebi ke Sila Bisalo na Isi Peshanga baloba na te, ye atia bango. Sila pa ayeba teke na casting wana fallait jouer petite sœur ya Isi Peshanga. So moto azala sur place ezalaka Pierrot Ndombasi Maxime, mon frère, je te salue en passant, grand frère na nga. Amona moni Pierrot, moto apesa ngo ba Pierrot wana, c'est Sila. Alingaka te place afandi batongaka Sila, baloba n'importe quoi. Bafanda ye Thérèse, mama Top, ye uta azalaka lokoso, so bapesi mwa senga te comme si ye bilobaloba. Mama Top, Thérésia, Dinana baza, Peshanga azalaka te. Baotonga sikoyo Sila, nani azalaka? Pierrot Ndombasi azala wana. Pierrot Ndombasi, mama akomeli SB, abi: "Mams, naobenga yo na WhatsApp, mais so na oyambi, koloba eloko te." Yoyoka sokisonga nini? O mama na ye ti, mama na ye ti ayebi ke akai na banguna ya mama na ye na nini nde place Dinana atonga Sila. Mais ok, Dinana succès kombo wana mpo emata bongo, azonga na SB, aya na ayebi kojouer te. Auta papa mobali ne Kaleb kuna, bango nyonso basala lisanga ya koyeba kojouer te, nde baza wana. Na joue bete Caleb Tukebana, les formateurs. Ah? Les grands formateurs. Ya nini? Tukebana. Ya nini nao? Ah. Ya nini nao? Yobo ya Caleb. Ya kindumba. Aformaka na mbetu. Alingao. Bo alinganga te, talo bakisaka alinganga te. Boya kipaka. Yango olinga so naleki na nga nsima, alingi persévérance. Boya kipaka. Asakasaka na Dina na alelele, alembi. Yo nazwi mwasi mosu akomi na fesi na YouTube, ma femme, mon épouse. Eh, nani future épouse. Tala, amoni bata théâtre na baza bata confiance te, baza bata confiance te. Moni ngai naza na nazala kowa motu te, naofinga te, naobande vérité. Outaka mpe na nzela, bosalanga mpe leo te. Oyo nauta edasi ekoki ongomanga so ape kafela. Ntango nauta prison Makala, naobanga. Bandaka nalobaka vérité. Bato baotanga babiki, babengaka nga IVPP, Institut Vérité Polele Polele. So olesanga biloko, ozosani pasola, so otielanga mai na verre, pasola yango. Na bavérité, na bavérité. Voilà, on a toujours elle, c'est soirée de la presse, neuf match de la presse, ya betaka ba pembe, ye lokute le karaté. Kim ta vérité. En tout cas, la profiter na ba mbote belé, balobi na Jean-Pierre Guilida Lembi, le grand coach na salle de sport Spa Diana, balobi na matongi wana na venu poste en 15. Bambote belé na Armani Balov, villageois conscient. Bambote belé na Lionel Perrault, mon pote, à moi, on est ensemble. Bambote belé na NL, mwana bilaka, balobi Spiritas, bison ya makila. Donc toujours on est ensemble. Eh, match. Nabi Sara Masiala akananga. Oh. Aloba nanga jour omona nga obetanga. Nayebisaki na oluka yo Sara Masiala, obetanga te, baloti lobi boyo toza na otikala obetanga te. So obeti nga, se nga fona kwea na se yo likolo na nga, mais eloko kaka nayebi ke kootutanga na kokwea mpe eza mabele, po mabele eza tellement kilo makasi, mwa bacharge eleki yango nde koobetanga mpe na kwei. Yeba te, Sara Masiala aza na etolo, moyebi yango te. Mabele eleki sante na aspect. Nayebi te. Oyebi te, seke faut ozalazala mpe na bango na po comprendre. Aya babe, moto na obeta ngai na makasi nini aza yango na mabele, ezo intimide to nini to mwa poto na tokemiko mpo bana nayeba akenda. Ah, poto na esprit yo, eh. Nani eso nani? Poto akenda. Bon, poto ngai akendaka, azwi nini? Aye na nini? Aye na makambo. Aye na nini? Azwi mutuka yi. Wana star. Na oloba, eh. Wana star. Na oloba mutuka ya beni wana otambola na wana bamutuka kala se modèle oyo papa biso avesa ya lupango, bapine se elongo elemba, atika ngo kaka wana, bambo basakana nango. Mais important. Nde yango ya nini? Bambanga ebele ebele ya nini? Bayebi na kojouer te, ya nini? Ah, siko neuf bayebi jouer te. Awa papa okandelanga, asalanga voice na transport yango sila. Eza esi biso koyoki na beti Sara koyoloba nango eloko te, mpo namoni yo omekanga na finga ye te. Te alobeni, arépondre nini mams? Mamsa moni sila nde aza na apekisaka mambo ebele, so na pete na kata soko esika ye yoka mambo boto bala koma osamba yango oma ndenge nayebisa yo banda bongo na motema. Koma koignore mpe, mais olakisa ingratitude, mais okoma. Ye nde alakisa ingrate, ye aza ingrate mpo na ngai, aza ingrate epa na ngai, ye nde ingrate mpa na nga, ye eza ingrate mpenza makasi. Nabi boye, baoyo nyonso bazoya wana sikasika wana, ngai na ya Sorese de la presse, nafanda na SB. Bango so asepela bango lelo, bafie balinda, bagatsbi, banani bayebi ke oyo Soares de la presse. Saki ya Sila ya mbongo na maboko ya Soares, biloko ya kolia na maboko ya Soares. Sila afongoli SB Market avant banda Soares oza piyaka, toketi na Regal kuna enini na mama Olive, tosomba biloko, toye, totie, tobengi bapasteur ya église basila, baya, tobondela, toinaugure. Sila asala eloko nyonso, ayonso basala projet, Soares de la presse fazala. Oh, tokende prière, Soares de la presse fazala. Ozomona, donc c'est que nayebi makambo ebele ya ye, mais alakisaka kaka ingratitude na suka ya mbongo malonga. Sila opesanga bo apianga yango te. Afutaka bien te. Afutanga bien te. O nga so namoni nga na SB nde bino bolenga chaîne na SB lelo, mais ntango mosusu nga lelo naza véhicule nde bino bolenga SB lelo. Nani pressé? Nani pressé? Toi. Na nini? Okenda avant. Na nini? Nasali baémission, na joué na bafilm. Mpona ntango SB vitesse. Mais vitesse afaza aza reconnaissante ke mpo koma na vitesse boza mpe na bato ya banani na préambule, bazali na au rez-de-chaussée, bazali banyoka batoka par jour naotourne cette émission. Ah bon? Moi ndenge oyo oyeboye na HP na nga na mokongo, mira 15 image VIP, na oloba makambo ayebi. Tokomata, tokoti pa Pierrot Ndemas na Bandale, pa Batista Kitambo, fo yabe Mimika Bongo, ye mpe azala esika te. Journée batourna ata 18 émission. Wana? Mimika Bongo oyo naza papa bafani Masudi, afa Masudi na Bon Marché, oyesu na Bon Marché, ozele na atuna tuna tu. Azala na esika te, Mimika Bongo. Te, ngai abe azala esika, ngai abini atambola ne pampam na journée, azala so na 7 émission, so 8 émission. Et puis mona oloba ayebi aza mpo Fani Masudi na ya na tourne su na ye, fani aza su Fani FM su na tourne ne epi bani su importance bazuwa na mwasi na ye, ngai mona tourne eza te. Nani mwasi na ye? Fani Masudi, bani su bazuwa asala mwasi na ye. Fani ya mwasi asala mwasi zuwa ndenge? Ah. Fani ya mwasi. Ntango yo otumbola ngai, ntango yo oluka zala makasi na osisa makambo. Mais ngai lingi oéclaircir bato baotala biso. Fani Masudi, une fille. Nabi. Asala mwasi na ye. Bainternaute oyo nde baolandanga boye, est ce que bamaka mafani Masudi nakosa? Zala na tosala mwa une minute de silence, bango barépondre babi te, soki aza kokosa te. Bango balesbiennes, lesbienne ya Fani Masudi eza ya lelo. Asisi bana groupe, apanzi na groupe. Nazoyebisa o. Yo. Mona yango ezala susu, eleka susu, aleka susu te. Poani alingi ale bazuwa eleki, babundi baola bango basile balesbienne, ale groupe epanzani, aforme na groupe na bapédé na balesbienne kaka na groupe. Mpe asala lisanga ya Sodome na Gomorrhe na kati ya groupe. Mon Dieu. Ta finalité nango eza nini? Kopanzana. Affaire cotisation bacomédien, liste ebimi. Miso batie ba 20 $. Peshanga, grande star, mais bafani balobiki yango tia monta wana te, 20 $. Yesu mobikisi, 10 $. Bastar ebele batie ba 20 $, kasi le biso batie 500, Belvi. Kepo azali nango, kepo azali nango. Opeshanga na mbongo te. Oh, mais oh, babi bilobi bilobi, on donne toujours ce qu'on a. Oyo azali nango nde apesi. Siko apesi 20 $, siko apesa combien? 1000 $. Na niveau na ye isi. Niveau na ye ya nini? Niveau boyoka kaka niveau. Aza so aza mbongo te, boyeba. Wana nde yo olobi, wana nde yo olobi, wana kaka nde yo olobi, nde bino bomonaka kaka nani Peshanga azalaka na mbongo. Botika ko, botika otumbola nga makambo mosusu na oloba, botika ko. Sila apesi mpo na mbongo ne chaîne ezofuta, apesi, ezokotisa mbongo. Sila apesi mpo na mbongo, parce que selon Suarez, Sila aleki Peshanga na mbongo, c'est ça? Balo ti lobi. Ah bon? Banda lelo ti lobi, polémique oyo nga nde nasali yango mpe na créé yango, et puis na makambo na oloba, toyebi ke eza vrai, aleki na mbongo. Sila Bisalu aleki Peshanga na mbongo esi. Peshanga Black Line. Mais isi aleki Sila Bisalu na kombo. Ah ok. Na kombo isi Peshanga aleki, mais na mbongo. Selon yo, ah. Oh, osila pa na kombo. Mais nazoyebisa yo, même na kolata, nazoyebisa même na kolata. Même na kolata. Oh, nazoyebisa yo. Siko moto na mbongo talata bien ndenge? Ah? Olobi Peshanga na mbongo te, siko alataka bien ndenge? Basala partenariat ya maison na afongola na Bandal wana. Ezalaka ya ye ti? Nani? Peshanga na boutique na ye. Wana eza ya ye. Ya ye te? Ya ye moko. Yo oyebisanga, peut-être yo oyebi, eza ya ye moko. Ocomprendre soki nayebi. Ozokundola. Ntango yo comprendre ke nayebi, soki odute poani. Mais na mutu te, namoni preuve te, nandimaka mama. Basala partenariat ya tika, batina bilamba ya tia na maison oyo ezaka ya futa ya maison, eza batika maison Black Line. Mosco mobikisi, 10 $. Bongo junior azala mbongo, bongo junior azwi mbongo wapi? Ebele bato azonga asalisala. Na nini yango? Aluka mbongo asomba na mutuka yo apesa su contribution. Piéton. Boyoka esango azala na mutu, aza mona na moto. Ah. Ala moto na ye. Ah. Bamoto ezala ya motu moko moko ya ye moko atambo oyebi esa bavu otamba yango nazala nango. Mais batraite ya Gabi Tumba Tumbaki, moto abimisi liste ani eza ye. Elukamaka Lombe apesi Fatuka Yembe 50 $. Gabi atiaki bazongisele mbongo na ye, balingi te mpo soit disant abimisaki liste wana, mais Gabi abela ye te. Bon, yele andima ye, Gabriel si andima ke ye asali likambo ye banda tolinga ye su na internet te. Yango soni sikoyo ezongisa ye pesi. Yo monaka azala su na audimat ye Gabriel. Mama Tumba Tumba. Ya Nene azala su na bakomba. Tala, to obengi Gabriel, obengi pene ya Nene mpo alo miso bakoma bango pene ya ndako ya Nene Tumba Tumba atumba tumba. Sikoyo retour ya moto ezongela ye mo ekweyisa ye na se. Succès eza te, eloko te, akomoluka sikoyo azonga. Nani succès ya te? Bo Gabriel aza su na succès. Est ce que Gabriel aza su na succès? Ntango ya akokota internet sika, oyebi succès azalaka nango. Mama Tumba Tumba akoma ofingafinga, acréer baproblème, ayeba to présente mission te, bamonaka ye wana kaka journaliste. Tala, moni e omoni jour nayebi te, jour mpena kozwa lisanga, nabengi invitation pene ya bato nyonso basala ifasi, tofandi mpena wana, bafimbu bato mosusu bazwa neti baGabriel wana, bafimbu ye akoma kokota nzela mopono te, amona moye teke ayambane kaka batiela mopono ye Gabriel. Mais alobi ke président Lombe a réagi bongo mpo ezalaki ye. Si c'était ici Peshanga besila bisalo bana na ye, alinga réagi bongo mpe te. Bana ye. Acontredit kaka. Seke da ye mo da mitianga na liste ya bana ya Elombe te. Aza da mal éduqué, aza impoli, mpo azala no mpe impoli, a très impoli. Yo sikoyo ocompare yo na isi Peshanga ndeni? Isi Peshanga aleka na TV, afinga afinga bato, ye azala mpe na kopala te. Ye mone eza charisme, mone eza bude, mais Tumba Tumba te. Mwasi azanga pudeur, mwasi azanga charisme, mwasi azanga bomoto na bomwasi na mayele eza te. Alobaka kaka, afingaka kaka, araisonnaka te. Siko moto ya bon, président Lombe, koko na ngai sukari, eh? Apermettre yo ozala wana mpo ozala mpo ya bakomisa ye caissière te, aso mpe caissière ya MTPC na papa Masumu mpena ndenge apesaki ye poste wana. Mais moi je regrette. Ah bon? Mais moi je regrette, mpo mbongo wana ozwanga asombeli mobali na mwa moke short, mpe akomema mpe na boîte, mpe bameli mpe ali mbongo mpe ya kese ekei, abosanaki ya mbongo ya matanga encore, mpe bambongo se eseya na maboko. Président Lombe alobi susu ke Gabriel 7e bagarre, papa Ibutu, mama Top, mpa koleka émission, atangi nkombo ya bacomédien émission ni bakende ntina. Acomprendre mpo ayebi ke baza baproblématique, surtout Ibutu ye auta okufa yanga, akufa na poison ye. Ngai moni Ibutu d'abord nalingaka te, bandaka nalingaka yo te. Jour moko ameka crachele Sila, aya se compare ye na Sila. Sila azwi batrophée oyo bapesaki na Nzonzi Ngawar, batrophée azwi so mpe, azwa so mpe ba 4 trophée jour yango. Belve azwa so mpe 2 bilo mwa bongo, ecrée bapolémique oyo ya alobake o ndeni ya kozwa te mapapa na kojouer nini yango oza yango oyo faye kaka yo ozwa batrophée wana na le meilleur nini oza yango, fo pesa mpo oza trophée na nini yo bapatolo edongi, bapatolo ekuba. Wana Ibutu. Ibutu. Sikoyo ti président Elombe apesi ordre, alobi ke Ibutu soki aleki, alobi asali émission, fo bakanga ye, parce que ayebi ke aza moto ya bilobela. Yaluka ase comprendre na baninga, ok, niveau eza moins. Ye ase comprendre na Sila, ye Ibutu aa na nini? Ye veste ana joua yango na scène, jour mosusu namonanga bima nango, nazoyebisa o Mobutu wana. O Mobutu wana, chapeau ya koyikoyi wana. Oyo mosusu wana ebebaki, asombe mosusu ya marque ka ya koyi, mais so otalango mwa peke eza mwa différent. Veste ojouer na scène, mais okomi nango mpo staffe nango eloko elekelanga ndango wana ya lokola Vie de Loin ya Charlie Nongi, mwani elamba na ye wana, blouse na ye wana ya mado, akomi nango ake nango na boîte. Ata yo moko akomi liboma to nini, mais ye asala yango. Toyebaka nde te emsa utaka tournage. Tournage bo tournage osisi olati na bilamba tournage te. Video ya asisi, azwi na pantalon na monene na ya bleu, so ya bleu ciel na elamba nana, azongi nango na ndako ya Charlie. Na matanga Suzi, jour enterrement, absence remarquable ya isi Peshanga na Sila Bisalu. Bisalu aza na Belgique. Mamsa voyageaki. Peshanga na Kini, aye matanga moninga te. Azali na occupation. Il paraît prophétie ebimaka matanga te, prophétie ebimaki avant. Prophétie oyo euta ye wapi? Nanga apesa ye prophétie yango? Bapasteur, prophète oyo wa baya obimaka na ta suka matanga, baprophète nini? Ntango aza bakana, baprophète mosusu balokutana, surtout Maluvuanga azo prophétesse na bimaka, afingaka Sila. Maluvuanga wana wana ndoki ti. Ngai nalinga yanga te. O prophète abimaki, o prophète abimaki, ya yo kute ya nzala. Baoluka nde mbongo, baoluka nde mbongo. Bokozwa eloko te, mpo mbongo mpe eza te, mbongo mpe eza te. Abimeli o prophète, awuteli nzela nini? Awuteli na prophétie na lokuta. Fallait prophétise Yesu ziba ntango azali nano na vie, en vie, ayebisa ye ke fo obona kobondela, otika vie kindumba. Pourtant mosusu mpe ozala mpe na sida, oyo mosusu oyo mpe amelani, okufi mpe na sida na bamu mpe ya famille esangani. Ye akufi kaka na famille te, akufi na mpe basida wana ekozala. Sikoyo ozoyebisanga ke o prophète owa. Suarez, respect na mowei, s'il vous plaît. Respect na mowei. Wana éducation elingo apprendre nga sikoyo na plateau na yo. Wana éducation elingo apprendre nga mpe na ndenge nini nazoyesone bavérité. Prophète olobi abimi wana mpo ani te aka koprophétise Suzi Bantu kala. Bosiko peshaka ma ata professeur wana matanga mungu ye te. Nabi ye o. Ojouer ba nzonzing. Nabi ye yo na matanga ba masa no nyonso ozalaka. Na matanga ba masa no na otangelo na fundo siko na ba otalo na fundo. E pona sike masa no mokutu privé akufela okenda te. Okenda te. Wana ni wana. Ah, otuisiko wana nango, otuisiko wana nani yango. Omoni okenda te. Mais nga na ya. Nga nayeba ye na nsima na yo, mais nga nakende na matanga mosika kuna, mais yo ozala te. Mo sikoyo isi peshanga so ye na matanga Suzi te, ekomi nzembo azalaki obligé. Vraiment. Oyo eza important, tina 20 $ na eza 43 000, 44 000, 43 000, mpo dollar eza omata. Sikoyo miti oyo nde abosisika émission, moto apesi 44 000, okimi mbangu te, osala eloko te na miti oyo yo osepela te, ozwi mbongo giga ya un mois na transport na nini. Sikoyo nini kasi? Atozwi likambo so toza bien te, toza bien te. Tika nde Therese sikoyo, sikoyo ye azaka soni, alakisi ke bolingo yo azolela mpe na morgue inconsolable. Azosimba moke na parenthèse ofongoleli nga nga so moto afonanga pama vrai te, atozwi likambo. Ate wana azali vrai na yo, etika ko obengaka kuna butu Sorez alobi na morgue, alobi na morgue tomosola biso mobali na plateau, oyebi yango te. Ntango wana kombo asali fo nini? Donc so ozali na rendez-vous na mobali na ye, akee te. So fala akee na ye, akee bokosa suki ezali sali te, akee salon te. So mpo azali kala ne fatigue, santé ezali bien te, aolenga bafiniki evunga, foka ase force mpo ye nde alingisa Suzi Bantu mobali. Donc lokola Therese aye se Therese moto anolinga Suzi Bantu, mais or que nyonso botali boyebi baémission na Therese alobake ye na Suzi ekosimba te, aleli makasi lokola neti ye nde mpena mama na ye abota ye. Botika bahypocrisie, botika bahypocrisie bwana nango, botika bahypocrisie obini bacomédien. So moto akufi, omonasake nalingaa moto wana makasi, nazala ne bien, or que en PV y avait pas une bonne relation. Botika babiloko, bolingaka nde bato ya solo. Botika babiloko, botika yango. Voilà, merci beaucoup. Elle est la 9 mars de la presse, tout le monde qui est molo molo vers la fin. Ah, comprendre qu'il faut kata. Ouais, on a vu que te veza ngonga ndeko na sala lundi to ça 2 heures du temps. 9 match. Tokomi na suka, nayebi te mot de la fin oloba nini na nyonso tosololi. Et puis tala caméra, pesa bacomédien, bacomédienne message. Message ya wani? Conseil, comme conseil. Bango mikolo bona apesa bango conseil, mikolo wana basali vie makasi koleka nga, napesa bango conseil te. Neti na bango nyonso bango mitu ya ese koma bangongi esimba tata, napesi conseil esimba te, mais naaloba kaka. Siko mot de la fin nga eza te mpo na Suzi Bantu te. Ye moto akufi akei, mot de la fin esuki, mais nga naza no en vie. Bonne émission lelo. Merci Pedro Mel, la bouche autorisée de la presse, autrement appelé garçon chic, invitation na yo, invitation na yo na mokolo ya lelo na kati ya chaîne ya Congo Suisse Télévision, na confiance mpe fidélité bosalaka nga moto ya moki oyo, la taille s la taille qu'il faut, nde nayaka kaka na plateau na bino mpona sepesa bafani nyonso bazalaka mpe wana mpona kolandaka biso. Bato tomesana kolobaloba vérité kaka. En tout cas, baquestion ezalaki ya yo, baréponse yanga. Na temps te osenga mutu pardon mpo nafingi mutu te, na choqué mutu te, na manqué mutu respect te. Oyo eza kaka nalobi eza vérité. Vérité mpe ebomaka yango mpe bokabwani te. Ata osika no oniongi na motema mona place ozali, obi te mwana oyo aza na raison, alobi vérité. Badédicace na ngai susu napesa. Directement. Bamona apesa dédicace na ngai na Mama Top, Mama Top. Pas théâtre. Mama Top, bagros bisous na yo et puis force à toi. En tout cas, koba na vie wana ya mabe wana ozalaka nango, koba nango, mais suka nango ezali, suka nango ezali. Boti lelo moto oyo osalanga mabe na ye, nga azalaka na ye. Yo aza koya kokabola nga, esimba te. Bwa mikolo, bamama mikolo wana ya TV, bose respecte, bose respecte. Bosali bathéâtre, bobanda kala. Donc bamosusu bakala kolongola ba 7 zemi te, ba 12 zemi te, balongola mpe. Donc soki kobotama elelo, bafongisa baorphelinat, mais bino boza kaka. Bos'organiser, bos'organiser. Baerreur bosali na bale passé na bino, c'est le temps bozwa bomoto, parce que bana bozobota na bamisu, boboti nanu te. Bosala effort ya kobota mpona bana wana, botikela bango le meilleur ena, botikela bango ya mabe oyo bino bosali na bavie ya bato mosusu. Neti nga nazalaka blessé na baoyo osala nga, mais napesi conseil mama Theresia, babijou ya reine, banene nasala bobalelaki mokolo wana nyonso nde bozana nde bobalelaki mokolo. En tout cas, bobatelama bana na bino, bobota bana bino kitoko, bozala bien. Gros bisous à toi, Montréal, qui est derrière la caméra. Numéro de téléphone? Bagu na ngai mpenza. Bagu na yo. Bagu na nga. Lule ya Tankabi. La capricieuse de la presse, mwasi atika sexy na défaut, mwasi moko na ndambu, la conseillère privée ya Sorese de la presse congolaise, 9 match batisaka ye mama soin, mwasi aboya mwa mbindo mpenza. Gros bisous à toute la famille Masamba et babisous na bino, bisous mpe na yo, bisous ya boss tozalaka na Gires. Gires Mboni. Gires Mboni, le jeune patron. Bagros bisous na yo et merci na Melco Presse mobimba. La patronne na Cynthia, la patronne na espace kitoko, lopango okoti oyebi oyo ya jeune, oyo ya jeune to ya mama. Tala neti babiloko ya boye, jeune kutu na s'organiser, mais yo mama mokolo oyo ti lelo na ndako ya baparent, na ndako ya lopango ya famille, obotami, okoli, oboti ti ozokufa kaka wana. Bon, Bellevue azala chez Le patron chez ye. Chez ye. Chez ye, espace sous Bellevue ezali restaurant, terrasse ya bien. Te, la patrona yo na misala. D'accord, sur le numéro de téléphone soki opesa. Numéro de téléphone, +243 89 51 55 503, +243 89 51 55 503. Bato bofingaka, bokoma. Bato botongaka, bokoma. Bato boyinaka, bobenga. J'en ai besoin naa nango mposa na korejeter motu te. Nyonso ekokota, bobenga. Oye sikoyo kofinga, okutani sikoyo na mwana, sikoyo nazala mpe na humeur te, olapa. Merci beaucoup. Voilà, merci pour la disponibilité, ma concert. En tout cas, merci, c'était Soirée de la presse au 9 à match. Tout le monde a ya moto swani, ya moto zongi normal. Wa porte nanga vraiment donc ma concert. Et bambote belé na bo tout à l'âme mokonzi à Londres. Bambote belé na la patronne Patricia Kamwanya, balobi patronne mo be qui est jeune fille. Bambote belé na Beni Sangala, balobi ya ba contre. Bambote belé na Beninge le patron mwana mokie, bambote belé na Yannick Mavungu Vungu na Luanda. Amani Balove, villageois conseil, bambote ebele, bambote ebele ebele na Sapa Lobuti, général de moi na Lwanda, balobi Spiritas. Bambote na babase na nga nyonso, Prese Ngonde Butila Pauza na Ilia Organ Tiga star ya ballon, mondialiste ya ballon. Bambote ebele aussi na Prese Ngonde, nabosani te. Bambote ebele na Yves Mbunzaka Belo, ma concert, ma sœur. Donc toujours on est ensemble. Nous voici arrivés pratiquement à la fin. C'était un réel plaisir de recevoir pour vous Soirée de la presse, nef à match de la presse, ma concert. Donc tobetika bapembe lokote leki to amoniki balese ya bi pardon, asenga te, mais ngai asengeli na Osenga pardon. Atia na se. Ngai moko naboyi na osenga nanga pardon. Je vous laisse, bye, à la En tout cas, merci mpe napesa na bongo motu moko pardon. Voilà. Patrick Kabasele, eh, le boss. Patrick. Patrick Kabasele na biso, papa wana akomisi na kapose nani te, na mutuka te. Patrick Kabasele. Mobali azobeba na likukuma na lolemo, mais soki abambi yo dollar, zwa yango. Kasi omona tosisa émission, mbongo okemela na kolia ya ye ti. Patrick Kabasele, le boss. Merci, bye bye. Bye.